Joseph Kabila ndazali ko préparer insurrection PAFC ezaliye ba propos oyo ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lors ya interview na ya salaki na Bruxelles na Belgique. Famille politique ya Joseph Kabila ba digérer yango très mal oyo esalike conseillère na ye en communication Madame Barbara Nzimbi a réagir na ba mo oyo yokai. En tout cas ndeko Jules ezali mawa mingi komona président Tshisekedi na moment oyo mboka eza na ba problème ebele na moment oyo peuple congolais se souffrir a continuer kaka ko accuser bato mususu notamment président Joseph Kabila oyo azali premier défenseur ya ba valeur républicaine oyo azali initiateur ya constitution oyo tozali nango voix moko oyo Joseph Kabila yebi pona ko accéder na pouvoir ezali voix ya ba élection voix ya urne à part wana voix mususu ezali te pour rejeter ba accusation wana oyo eza na ni tête ni queue oyo etondi na lokuta mboka na biso ezali mboka oyo eza na séparation du pouvoir institution président de la République ezali séparé na ba institution judiciaire soki président de la République azali na ba élément nouveau oyo ezali ba preuve aya nango totala bato nyonso batala ba élément ya ba preuve oyo ezali bakisaka mutu kaka boye te mais de toutes les façons vérité bamakiaka ngo te ezali vérité ezali que Joseph Kabila aza ni de près ni de loin concerné na makambo oyo papa président na biso Félix Tshisekedi alobi soki ye moko mokonzi ya mboka papa Félix alobi que justice eza malade bongo nani akopesa ngo confiance. Tshisekedi demande à la population de ne pas retenir rigueur. Azosenga patience, batalela ye encore une fois, mais ça fait 6 ans. Il y a une promesse d'amélioration. Nico va na logique mon lobby tant aux okoma na pouvoir ce qui est d'abord ce qui est connu de tous. Moto akoma ka mokonzi po ayebi ba problème. Bato nyonso ba kolinga ba koma ba konzi. On suppose que ba yebi ba problème. Tant bazoya baza na solution à makambo ezali. Solution à court terme, à moyen terme et puis à long terme. Ça fait 6 ans Tshisekedi aza na mutu ya mboka avec slogan ya peuple d'abord. Lelo 6 ans après Tshisekedi alobi botikela ngata na lamba kala minité bokolia. La seule question est-ce qu'il faut continuer à croire à Tshisekedi? Plutôt ouvert à des pourparlers entre parties prenantes sous la médiation de l'Église catholique en vue de consolider la cohésion nationale et l'unité nationale pour faire face à l'agression rwandaise. Prince Epenge est président de l'ADD Congo et cadre de la Mouka. Refusant de tirer sur l'ambulance, la Mouka souhaite un bon rétablissement à Félix Tshisekedi. Cependant, nous déplorons sa sortie médiatique ratée, pleine de contradictions et d'accusations du genre. Fayulu refuse ma main tendue, Fayulu refuse de reconnaître les résultats des élections, Katumbi a un pied dedans, un pied dehors, Kabila est le fondateur de l'AFC. Le peuple congolais qui vit dans cette misère noire et qui meurt en silence a besoin maintenant de solutions, de réponses et non la politique de l'Autriche qui a coupé M. Tshisekedi de tout sens de réalité et de responsabilité. Mais comment fait Félix Tshisekedi pour penser un seul instant que Martin Fayulu peut reconnaître les résultats des simulacres d'élections organisés pendant 7 longs jours et 7 longues nuits, sans témoins, sans compilation et avec des milliers de machines distribuées? Quand Félix parle de la main tendue à Martin Fayulu, il fait allusion à sa politique de débauchage de certains opposants aux esprits faibles au fin de consolider son pouvoir mal acquis. Alors que nous, la Mouka, quand nous parlons de pourparlers entre les parties prenantes sous l'égide de nos pères spirituels, c'est pour renforcer l'unité, créer la cohésion face à l'agresseur rwandais, mobiliser le peuple, mais aussi réaliser les réformes. Malheureusement, Félix Tshisekedi, à l'entendre parler, vit visiblement dans une autre planète. Nous appelons Félix Tshisekedi à se ressaisir. Prince Epenge, cadre de la coalition Lamuka de Martin Fayulu. Félix Tshisekedi, mais avant de tomber à pouvoir, Tshisekedi, président de la République, a Béli. Raison y a Bimeli a Wezalaki malade. Tokota la rumeur ya batute azobela kokufa kufitete tokota te. La spéculation ya qui même kondiamboka a Béli. Félix Tshisekedi abiki. Na tango batu bayebaki ebele te kabiki, mais abiki na malade sengeli azonga. Est-ce que Zalaki est important?
Félix Tshisekedi aloba libanda ya mboka na media moko local alobi libanda ya mboka auti kobela asali pe interview na analyse na bino est-ce que ezalaki opportun pour toza pe na approche moko pédagogique na makambo tokoloba est-ce que ezalaki vraiment opportun mokonzi ya mboka aloba pe soki ifala aloba est-ce qu'il fala aloba na média privé local de la place ndeko muza malobe pa na yo opesaka point de vue tozaka na moi ba biscuit à entrer avant tosilis qu'est-ce que tu en penses soko ezalaki conseiller ya Tshisekedi. Merci beaucoup. Je pense qu'il y avait un communiqué officiel que Ndeko Félix Tshisekedi Azaki maladie. Comme Congolais, comme un peu Moutou, comme un chrétien aussi, je pense que souhait ceux qui Mouninga Zobela, ils auront toujours que Ayoka bien. Ça c'est la nature, il y a Bisso de par notre foi. Donc nous ambassadons ça Ayoka bien. Mais par rapport à l'opportunité, le chef de l'État tout en étant malade, tout le bazar la convalescence. Est-ce qu'il fallait loba c'était le moment et puis le choix. Il y a Koloba, la chaîne Mogoza privée locale, mais a eu quand même exclusivité à Bango alors qu'il y a la RTNC. D'abord, Esengo Ezali Makasi pour Nabiso Baï peuple, comme on a été Tata Mokonzi Mboka Azongi na santé Kolongono, même si Azali na état de convalescence, parce que c'était le souhait. Il y a comme on a Tata Mokonzi Mboka à se rétablir le plus vite possible. Quoi de plus normal au travers de cette émission, on a présenté prompt rétablissement parce que dans une période cruciale sur le plan économique, cruciale sur le plan sécuritaire, nous avons besoin de Rosana Tata Mokonzi Mboka, commandant suprême, dans un bon état de santé. Alors, Koloba Tata Mokonzi Mboka, opportunité to inopportunité. Je pense que Bissonnion Sobaï peuple, autant que Tozalarana a droit à réclamer la liberté d'expression, autant que le président de la République a aussi sa liberté de s'exprimer. Et au-delà du fait que Tobenga est président de la République, symbole de l'unité nationale, autant qu'il est aussi symbole de la confiance nationale. Pendant que le sujet autour de la santé du président de la République est sali objet à supputation, est sali objet à débat de télévision, est sali objet, il y a une série d'haines exprimées, je pense que c'était quand même le moment pour que Tata Mokonzi Mboka a rassuré l'opinion nationale au travers un discours de confiance pour apaiser les esprits de Congolais. Alors, la deuxième dimension est la question, est-ce qui pensa important Tata Mokonzi Mboka s'exprimer dans les médias privés ou encore le média public? Moi je pense qu'à ce niveau-là, je pense qu'il n'y a pas assez de problèmes. Aussi longtemps que le média n'est perçu que comme un contenant. Parce que le plus important, c'est les contenus. Admettons que Tata Mokonzi Mboka a l'obaki na RTNC. Mais du moment où le même discours Oya présenté devant un média privé reste intact, je ne pense pas que ça peut poser problème. Encore que Tobo Sanate, et je ne pense pas que les Congolais sont amnésiques, il y a eu un temps, et surtout au début du premier mandat du président de la République, la frange politique de l'opposition a réclamé autant pour certains médias congolais le fait que le président de la République va exprimer plus devant les médias internationaux. Alors je me demande en quoi ça peut constituer un problème du fait que le président de la République s'exprime devant, non pas seulement un média, mais tout un média congolais. Au Banzaki Pena que Tata Mokonzi Mboka qui a accordé une telle interview. Nasango Mokonzi, émission prestigieuse monnaie de la Bossolo na politique. On pouvait revenir sur ce plateau pour le critiquer. Aussi longtemps que Israël Mutombo est un Congolais, aussi longtemps que Bossolo na télévision est un média congolais, pourquoi on peut empêcher un président congolais s'exprimer devant un média congolais? Très donc bien. à ce moment-là,
il n'y a pas de problème. On reviendra sur le contenu. On va entrer dans le C'est contenu. ça le plus important. Alors, je pense que tout est clair. Je pense que Zagi est obligé. Tout le Balikambouana, pour la moi, polémique, vous êtes fixé. On n'a pas de problème. Les présidents, son équipe, Bazali libre. Même si on va le dire na Nyota TV, ils sont libres au Nyota. Ceux qui va Bosolo, Bosolo, so va le dire au la chaîne au Baro Balingi, attends la Kintoa, ils peuvent partir. Mais nous allons débattre sur le contenu. Opportunité à Kota, la so qu'il faut balo basiko, to balo basiko yote. Oui, ba service ba ko apprécier. Entourage na ko ko apprécier. Parti politique ko apprécier. Congolais ne so ko peut ko émettre à vie. Parce que Congolais n'y ont surtout le basso kaza mon conseiller mon kondiamboka ko le ba. Parce que yo wuti ko bela bozala na bakisi vanda konzo te komina na makasite. Tozakala batanda sa ko ibisa bande ko na biso ba wuti ko bela. Même biso mo so to beli ba pexaka te vanda nanu zonga nanu makasi. Opportunité zalagité. Siko dans le contenu ndeto ko ba opportunité wana. Est-ce que makambo a lobby et apporter nini na mboka sikoyo et luki ba problème et éclairer et pesi solution, c'est de là que tu juger opportunité à Maloba. Il faut pas formater beaucoup. Bandeli Congo monsieur Yassika. Ça le mise à jour. Mise à jour ya Congo ça va réinitialiser Congo. C'est le quoi va formater Congo, faut pas changer fait battu tout de zoom encore. Va changer. Autre polo. Mais Gordo, mais moto ana vandaki na poto. Asa salata moi bakuru kuna te nini tout ça. Donc il comprend rien du tout na moto na ye nyei ka ko vimba ka lokwa Gorodo mais eloko te na moto na ye vraiment. Hein? Mais toko suka ndenge nini mboka munene boye kozala na moto bolole boye mais toko suka comment? Hein? Mais Gordo, mais moto ana vandaki na poto. Asa salata moi bakuru kuna te nini tout ça. Donc il comprend rien du tout na moto na ye nyei ka ko vimba ka lokwa Gorodo mais eloko te na moto na ye vraiment. Hein? Mais toko suka ndenge nini mboka munene boye kozala na moto bolole boye mais toko suka comment? Hein? Patrick Gordo attaque basala qui dit là mais osala la décision attend mon côté donc c'est pour cela à Lobaki que voilà il a une expérience avérée et c'est yé mutona FCC ya dans la manière la classe ni na sala dans l'expérience avérée seulement pour lui il ne connaît rien du tout. Il est moko bongo, mabanga et l'autre moka quelqu'un depuis sa naissance, il n'a jamais travaillé, il ne sait pas comment traiter les dossiers, il ne sait pas comment signataire basara nangonini. Donc c'est pour cela tout il demande tout pour moto ya zotu na motu na ye zanyi. Alors yende kutu diarrhée na motu na ye et l'autre moko te. Donc mais que ça la bénéfice que mise en place pendant STO basi batomboki balobino il faut basoda basali ba 10 ans 15 ans mona soda na police basa la place moko 5 ans 10 ans police ko ça la place moko 5 ans 10 ans hein? Donc il ne sait pas faire une mini mise en place rien du tout mini mise en place c'est tout ce que nous demandons eko décortiquer bande ko nanga bolanda Félix Etsulo lote motali boma c'est fou au moni ba drogue ba uti ko pesa ye na 4 mois il faut zonga lisusu il faut ndima ba tembeli makambebeli na kati Félix Etsulo olobi na landi oka muke na landi openza il fallait que les Kisangani ogrosa makamba courant ya Kisangani Félix Etsulo mais yo kene na base yo la kaka ki lever moko boy bana mwanda ba kozwa courant eza yoti okene na mbanda ko lobi université moderne ba diaspora ba bando ko tanga na mbanda tina lelo ata brikite bata mwanda ta courant mais Kisangani oyo ngo kende 300 millions oyo yori mo 7 apesa kayo si 10 milliards de dollars oyo bisi mo 7 afuta kaka 300 millions po makambo ifeto bisaka po Congolais zo bangole msu mutu munene le msu mbinga mais biso tozo yawa pona ko décortiquer que ozelo ko toza muta mensonge Félix Etsulo tu dois partir pe nini na okyo lisusu robio Martin Fayulu andima
andima l'élection de mais c'est normal. Bapesa au pouvoir et pas Kanambe. En 2018, Martin Fayulu a bêté à 62%. Bambemba, Bakatoumi, Batutu, Bapouya, Bisoto. Au soir qu'à l'élection, Moutumoka Lingara, Namboka, Nasate. Ceux qui bazobo, Balandaka, Bazoba. Pour ça, Moutalo, Kouta, depuis l'histoire, il y a Moukile Banda. Ou Mouto, mensonge, Félix Tchilono. Depuis la botama na Moukile, Namona Moutalo, Kouta, et pourquoi ça conseille caractère? Au souki Félix Tchilono. Oh, Fayulu, il fallait Natantiala qui yo tela Fayulu na maboko na pouvoir ni. Soki mozito a commission azo lukaka ba poste yango no sali ba louange na mozu bolia na bino bongo. Liana mbongo. Yo za na contrôle la mboka wana. Tu diriges rien, tu contrôles rien, tu maîtrises rien. Pouvoir sans pouvoir, pouvoir non qu'un mensonge, le kuta est belé. On a l'ingana qui est kisangani, maladie, choix biso tala, chilolo. Et tant qu'on dit qu'ala jamais qu'on dirige Mbokana. Au lobby du Soussou, Kanambe, Yemotazo limate Nanga. Oh, Kanambe azo limate Nanga. Azo soutenir la rébellion Ezaïe. Oh, mais Kanga Kinga Kati Tondima. Kanga Kinga Kati Tondima. Kanga Kinga Kati. Soko Ebike Kanambe Aridi Polite Kanambe. A soutenir Nanga. Zoa Kinga Kati. Zoa GLM. Kanga Bato Bazala Kisasa Tondima. Ozalakiawa Kagame na kosila na Kagame oloba e o nini yo bimisaki te Félix Tchilono yo kasi ba congolais baza batamaboma neti yo bakolanda o po bwana bino na bino batamaboma Tchilono bino na bino ba criminel batamite peta mais batoka biso boye o dribbler peuple te. On peut manipuler peuple. Peuple ango obo komisi nyama. Peuple ango obo komisi buzo babino na ba pasteur na ba musicien. Peuple obo komisa ka peuple. Peuple la gagnani pendant 30 ans d'occupation, 20 millions de morts. Peuple a gagné na tout na ngai moko